dans le Seigneur. Shalom, shalom. Zambe na lola a pambola moko na moko na grâce oyo a salibiso tomona na lisusu moko na lelo tika ete kolo asala bolamu e yambote to banda to ko sambela kotika nyonso na maboko na Nzambe. Éternel Dieu Tout-Puissant, Totiki et Bandeli, Yemishoyo, qui nous soukana boko na yo, assisté Bishwe Bande, qui nous souka, tomona boko na yo, yankembo, na kombo na Yesu Christu. Amen. Amen. Tope si binombo te li susu, na poko alelo, bino weboza, vraiment, ebele ya kolanda biso, na émission l'air de la restauration, tika et Nzambe na lola pambo la bino, na ebike bo mitungi sama ki makasi, bo benga ki penza mingi. Bisoye yotoza na plateau, toza vraiment en direct. J'ai dit alelo, Zambe a ko visite biso sou koleka. Peto okoye saba géant yon se longo, na Berjoska, na yo nandako, na église maison de témoignage, na Maloukou, na entité nango oyo, eza na Kingaboua bande konyon so baza partout. Ya maison de témoignage, tika ete Zambe na lola ayeba, ko pambola bino. Yebi saba na batika ko déranger vandisa bango zwa o azan malade yakanae alanda émission nayo zwa o azan ba problème zwa o azan ba situation ya misala ya makamunyoso vandisa e wana benga pe bande ko na omususu o bazaba commune mususu yebisa bango batia Ntsingi TV balongola no ba novelas balongo ba chaîne mususu batia Ntsingi TV parce que au nde vie ba novela se koleka nango mais vinde yango kubunga na ende vandi ao na l'heure de la restauration yebi sa pesa pe publicité Ntsingi TV parce que na minute oyo l'heure de la restauration bandi tika ete Nzambe na lola apambola bino na yebi ke lelo okoza esu beni koleka kolo akoyeba osalo bolamu tinda ba recharger le déjà crédit tcha ba mega parce que tous les deux numéros ba mega tant que tu as go pour na ko yamba ba appel au bengi to ko yeba ko sunga yo pe ko orienter yo to lobaka soki penza ba pesi li sakoli parce que li sakoli za la rat er nyo sote soki yo sengi. Amen. Mais soki za na minute anza ba pesi to ko yeba ko yebisa yo na ngolu na Nzambe tem na biso ezala ezali toujours comment vaincre les géants. Le lenge nini ya ko sala pona ko kweisa ba géant. Na moni ba appel le bandi bo limbisa bo pesa biso nanu quelques minutes to ko yamba bino sima to lo bananu message na Nzambe parce que au commencement était d'abord la parole yo kana li loba oyo ko peso li sou foi et to ko yamba yo ko mitungisa te en tout cas to tike la openza tant to yamba mutu nyoso Nzambe na lola apambola yo. Amen. Géant o to zo lobela ezana 1 Samuel, tu vois qui exemple ya 1 Samuel chapitre 17 verset 1 à 11, tu vois qui peut verset 33, tu qui t'es peine à verset 47 qui na qui non asuka, tu l'oba qui boy, ezana bilo komitano, oh yo so ki olongi anguna Nzambe longo, ata géant a telemera ki ondengenin a okoisama, parce que oyebi même na domaine abitumba so bengi ba sportif otuni bango bako ebi sayo ke soko temi devant mutu ya makasi soko zo bunda naye ezana ba kwen oyo soko touche ata zengambe ate aza makasi aokwe ya kaka. Amen. Amen. Ndenge moko pena ba esprit géant ndenge moko pena ba démon géant ndenge moko pena makambu oyo elinga biso ekanga biso longtemps soki olandi biso vraiment malamu okokende kokweisa géant na biso longo akokwe ya pe ko témoigner mon nom ensemble nde nazoka ba témoignage landi biso lokwa maya mbula ndenge pe koki pe kolanda yo Nzambe za capable o tozo sambela aza capable ya kosala lelo géant o totanga ki ya kaleza ki Goliath lelo pe azali na ba vie ya bato. Amen. Oyebi diable azaka ka le même. Oh diable Nzambe chasaka, c'est le même diable. C'est lui qui avait opéré autant de Noé. Amen. C'est lui qui a opéré autant d'Adam. C'est lui qui a opéré autant de Jésus. Amen. C'est lui qui opère aujourd'hui. Okay. Mais il change de stratégie. Okay. Tant que géant kalezaï ki Goliath, le lo Goliath Moussa Zali na vina yo. Amen. Mais a changé kaka forme. A changé kaka lolenge. Yo zo comprendre te mendenge nini na zo kokwa kokwe sa moutote. Na tango akala.
babanga kape Goliath bongo okay. Ba mituna kato okwe isa enenge nini Amen. Yopo zo mituna bongo siko Goliath wana zui forme siko ayena nenge esprit okay. Ayi siko ko bundisa yo ayi siko ko luka ko intimide na ba parole na ye na tai na ye na histoire na ye siko lelo to lingito ye ko la lisusu to sa la retrospective loko la j'ai dû le cas qui est rediffusion le to sa la retrospective afin que to bonde la noye longo Amen. Zambe na lola ayeba kosale la yo bolamu. Yoka, jeya ezali nani, jeya azali nani. Jeya ezali bambiska de nyonso, bambish nyonso. Oyo zoko wakolonga yangote na nzela na yo. Amen. Amen. Peut-être na santé. Ok. Peut-être na domaine ya musala. Amen. Peut-être na katia libala. Ok. Peut-être na kobota bana. Ok. Peut-être na ba makambo nyonso. Oya vi oyo moni ezo marchete c'est que il y a un géant un démon géant sata yeba kike mwana o azo bota mambu garçon o azo kola o zo la nanga na tango azala ki ma yel na classe azana étoile a se distingue même na université et lo koni ya osal atike li o travaille na yo zala mayele mayeka akangi musala atie peza géant telemi wana atoke ko luka musala osali seve ki toko okepe kuna bo sali ba teste ki on le vit parmi 10 et oh, on a dans les deux premiers. Mais on surtout qu'à boire tant, on a combo. Osate, c'est un géant au atelier. Ils ont changé car la forme, ils ont changé car la stratégie. Il y a quoi ça la nini? Il y a quoi l'ukandere ni? Il y a quoi ça bas dans Zambie? J'ai zanin. Et la barrière, barrière au atelier. On a pris cet exemple. On a les cas zone moussous. Mais au moins 1000 batailles misélio, il y a plus de 20 mètres. Au regard on est ni. 1000 amours à géant. Mon cas tu salanga bouté. Donc depuis au cola, aux autres compagnons étaient mendenge ni ni. Ceux qui fiançaillent, il faut qu'à kende. Fiançaillent, il faut kende. Attends à salier le côté. Batailles misa barrière moko. Géant moko batailles mawana. Beaucoup de choses à l'abîme qui m'accompagne. Mais ce qui est commis dans le moment en série, beaucoup de sur le plan mariage, à Télémie. Le col en alibota, on a géant, on a et célibat. Télémie, à Télémie, à l'ingité, yo, o le camirouana, o escalade mirouana, o kene na destin na yo, o kene na destiné na yo, pour nous soit éloque o ozo luka, oza wana ozo mituna. Ils ont tout en amouté mané na zote. Parce qu'il y a un géant, o y a Télémie, azo linga yote. Amen. On avance. J'ai asani, j'ai asa opposant. Amen. Na domaine nyon so ya vie na yo. Eh bien, ndenge na yebi sakabande ko biso tambwe ba mboke belé to mona ba opposant ya ba konzi ya. Okay. Mon peso opposant, so mkonza sale lo ka mala mo epeza félicité ye, ba epe ba tie ma yele ba luki évolution ya mboka. Mais abiso na malam, na mabe. Aboye okay. Angoka. C'est ça les géants au monde de ténèbres à Téléma. Oza la malam, oza la mabe, oza la malam, oza la mabe, yeba ke résultat, et zalaka négatif. Okay. Papa nangai, maman nangai. Est-ce que makambo zo mon na vie, ils a vraiment makambo ils a normal, ils a naturalité. Au comme qu'on normaliser makambo sa bombo cannabiso au moni mais ça kaka na mboka au Congo, ils a bato tonga ba immeuble ba 10 étages, ba simbi pe ki cité. C'est ça. Ils a na bato ba koti mabala ya malamu ba simbi pe ki cité. Amen. Ils a bato ba koti pe ba CV ba zupe musala ya malamu a simbi ki cité. Amen. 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 Pona nini a longi géa je crois yo mtozo la nangai ozana capacité tozana capacité ngana yo lelo ya ko kwe sa géanta lokola Zorobabel alobaki na Zacharie chapitre 4 verset 7 qui est une montagne devant Zorobabel tu seras aplani. Géa wana yebi saint maloba o lelo vraiment ndena ola na mission o liboso ya prophète o mir o montagne oh. Il faut ça la nini et quoi ya j'ai en effet quoi ya na combo na Yesu j'ai fa quoi blo msu na mayele na omoko olonga ou même mayele na classe ok penza au récit ou même akasi na oza ngona nzoto ok penza cop au récit au moins ki toko nza ma pesa yo mibali penza bazo ya ba kendo na na libala mais ça na ba moment mususu ki toko na yo mayele na yo makasi na yo o meki na bomoto e simbate il y a un géant quelque part. Amen. Oh il faut siko o senga intervention il y a un autre géant. Okay. Oza plus que ce géant là a fait ka quoi ça y est. Amen. Parce que na yo moko okokate tika ete nzamba pambola yo to loba ki boy na likambo etali géant okosala lolenge nini pote okwe isa géant to loba ki la première des choses
kota la taille ya géante. Amen. Parce que ce kota li taille imposante ya géant. O koka kote le mape ko bundate. Amen. Ce kota li taille, ça veut dire naza na 48 ans. Naza na 50 ans. Na âge na ngande naza na ngobo. Mobali nini ya ko bimisa mbongo. Aya ko balangai. Otali taille ya âge na yo. Otali taille ya géant âge na yo. Menga na zo biso na poko alelo. Géant wana kota la taille na été. O meka so otali taille na yo oza l'intimidé. Parce que ce David a mitala ki moku se na ye. Atali taille ya Goliath na loba ya solo na bo moto bo naturellement. David anga ka bunda te. Anga ka pousa na te. Mais David n'a pas regardé la taille de géant. David a regardé le géant qui est en lui. Amen. Parce que un jour chapitre 4 verset 4 nous dit petit enfant ne craignez pas vous êtes des dieux. Celui qui est en vous est plus fort que celui qui est dans le monde. Yende moto azali plus grand pardon o azali liboso na yo soko tali tai na ye o ko tali ya yo ko banga metana si o aza na kati na yo ye moko Goliath awo mona ke mutu aza kati na leke na ngambe ko banga te mama na ngai ko banga te papa na ngai parce que zo mitu na na age na yo o ko zo mosala nenge nini misale zate soko ke na ba société nyo so na ba fonction publique ba koko wana ba kanga ba nga o ke passion te yo ko tala tai na bango te la te bango ba kenawa formation na poto yo za na zambe elongo na yo zambe akokoti sa yo akobuskile hiérarchie okokota parce que yo kota la taille wana te soko bangi taille te ndo sala nini okolonga Ezaïe chapitre 2 verset 2 ebisi biso taille ya zambe na biso montagne ya zambe na biso e ko résider likolo ya ba montagne nyonso ça veut dire zambe na biso asa engambe ko le ka taille o ya makambo yo zo mona wana. Amen. Ngana rasiro na poko alelo zambe o biso to sambela. Jean chapitre 10 verset 18 à 19 et yebisi biso bongo elobi zambe Christ alobi mbato pesa kinga na maboko na kobanga te parce que yo zambe tu es plus grand que tous. Amen. Zambe za ko le kabango nyoso osa ko ngambe ko le kabango nyoso ya mo zambe yebisa ki Josué magozo mona ba géant mais kobanga te Josué chapitre 1 verset 5 alobi na yeboe ni ne tiendra, ne se tiendra devant toi tant que tu vivras lobo kufa mais tant on a nos na vie ko loba désespoir te ko tala ngambe ya Goliath te zambe aza capable ya ko kweisa engambe wana tai wana ekokwea na se yo mokuse okwesi engambe pe bako yembela onzembo ke Saül atie mille mais Jérémie mais patience mais David mais papi atie 10,000 parce que okwesi muto azaki engambe koleka ba oyo ba noko no balonga ba mote koleka ba oyo ba parents no balonga même te mais yo okwesi yango na te yo na pokwa lelo tu es capable oko esengambe wana. La deuxième des choses toloba ki par rapport ya parole ya Goliath eza na 1 Samuel chapitre 17 verset 8 Goliath a telemi abandi ko intimider bango alobi botine la nga moto o ya capable ko bunana ngai bien aimé atana nzela bokuta na ngambe hein o tali penza misque yo mo mitali oza moi singa sur azo azo intimider alobi petit soko leki kaka linyo na obuka o mike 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 papa na asi oroki mambangu sa meme koleka kutu Usain Bolt kona nini oroki kaka malobo alobi na yo momu pepe wana vwe bimi o tali ki engambe na yo okimi menga na yeko yebi sa yo boy David atala ki maloba ya Goliath amen atala ki nenga zo profere ba mena sete kona nini David a kenaki na Jean chapitre 1 ayoki makomie yebisi yeboye na bandele zaki loloba lilobe zaki na nzambe pe lilobe zaki na nzambe siko nga David na nzambe yango na kati na maloba oyo esute zoloba na obanga yango te parce que maloba eza kati na ngai ekokweisa maloba nayo c'est pour cela Pierre alobaki qui na Luc chapitre 5 verset 5 malgré na péché te boutou mobima mais sur ta parole ça veut dire parole ya nzambe eza likolo ya géant au Pierre akutana ina ngo na kati ya mer parce que géant a te malgré alobaki Pierre yo péché te au zambi c'était le lolo la nzala mais sur la parole de Jésus
Pierre a jeté. Amen. A jeté le filet. Amen. Et a récupéré bambisi ndenge na na péchaté. Amen. Na biso pe na pokwa lelo. Maloba na nzambe za na capacité ya ko anéantir. Amen. Maloba ya banoko na yo. Maloba ya géant yo. Amen. O ba loba contre yo. Na famille na yo. Na mboka oyo. Ba o ba loba contre yo ko ubongate. Maloba ana oza capable ya okwesa yango. Hébreux chapitre 4 verset 12 et biso biso boy. Maloba na nzambe eza plus fort que l'épée de double tranchant. Amen. Tant vous voyez l'on va épée à double tranchant. Koban a naoté. Parce que David va être qui épée à double tranchant. Mais à côté de la malobanzambe, malobanzambe l'obin à Hébreux 4 et 12, que malobanzambe, et ça plus que épée à double tranchant. Et quoi il saka même, et katara même ma banga, et kotara tina kati yabarin, ko kata nyonso, nana pesio na pokwa lelo. Soko kwa na malobanzambe. Maloba Goliath eza na pouvoir te liboso na yo. Soko kwa nanga iloba amen nanda kuna o trois fois. Soko kwa nanga loba amen trois fois nanda kuna yo. Parce que maloba Goliath wana ekoza esusu na efete. Ye nanya telema na famille na yo. Aloba ke moto mokote ako iko leka etape oy. Pe libota mobimba loba kata un liboso na ete. Baloba ka a liboso na ete. Me yo na yo petit enfant. Ko banga te. Yo za na omoke. Yo kolonga. Okolonga pe okokwe sa maloba ananyos. Soko okwa anangay. Loba nanga amen. Amen. Psaume chapitre 33 verset 6. Bible zo ebisabiso boy. La parole de Dieu. Yaonde kriya ki mapata. Et tout c'est en armée. Ça veut dire armée nyo so ya likolo. Et ça ne maloba na nzambe mutekela ki yango. Yo ko banga te parce que armée o nzamba za nango. Et ça na capacité à ko renverser ba armée nyo so ya mokini. Maloba Goliath yango zo banga. Yango mwen David. Ok. Ake na maloba na ye. Na Psaume chapitre 56. Verset 9. Alobi lorsque j'écris, mes ennemis reculent. Amen. Tangu nga nazo loba, nazo ganga. Goliath a ganga kiti. Oya za makasa tele. Mais David a ki na Psaume chapitre 56 verset 9. Alobi, lorsque moi j'écris, les ennemis requis. Ennemi wana, Goliath wana. Amen. Force wana ya libota. Force wana ya famille. Force wana ya quartier. Force wana ya mboka. Oye za mboka o captif. E kokwe isama na maloba na nzambe. Amen. Tangu ba David ba ote ma bako kriye. Amen. Force o nyon se zo domine sur yo. E koye bako. Koko isama. Amen. Je crois que yo kinga malade. Amen. Malade nini yo etelemi. O yo zo banga yango. Zame na likolo. Azana makoki. Ya kokwe isa yango. Soki ondimi nange longo. Lelo jeyana akokwe. Amen. Ba yeli ba na Israel. Ba tali na sima. Tang ba bimi ba kene. Te promise. Ba moni. Le jeya zo ya. Le jeya mwe za akinan. Pharaon. Tant Pharaon zo la nabango. Ba gangi ba kepa Moïse, abi Moïse, les géants zoya, armée ya makasi, biso to robunda nenge nini, liboso na biso mer rouge, yoka maloba Moïse, yango pe na wa yebisa yo, Exode chapitre 14 verset 13 à 14, alobi boye, bo bangelo kote, les égyptiens là que vous voyez, les géants là que vous voyez dans votre famille, oh telemi azol nga koti ta vie na yote, Bible yebisi biso, vous les verrez plus jamais, vous gardez silence, l'Éternel combattra pour vous. Soki osu malobo tiango na kati nayo. Okokwesa jeya na pokwa lelo. Okokwesa celibat na pokwa lelo. Okokwesa stérilité, maladie, pauvreté, sécheresse, malédiction. Oza capable ya kokwesa yango. Troisième des choses, avant de fungola téléphone. Troisième des choses, c'était son histoire. OK. Tant ou na 1 Samuel chapitre nango 17 verset nango 33 pardon. Babengi David babi yozo ke kobunda na Goliath. Goliath on a bunda ou ta bomwana. De pas aki jeune. A bunda zaki homme de combat. Histoire wana, yango de bangi saki, na le roi et sa suite. Okay. Mais David a telemi. Histoire oyo. Moutou azo beta. Nga ipe na zamba. Na bunda na balu. Amen. Na bunda na balion. Na kwe saka bango. Amen. David a memi histoire na enenge nzambe a defanda kaye. Amen. Alobi ke na zape kapable yo kwe sa esute oyo. Ok. So ki yo moni makambo zo simbate ba ebi si yo moni na libota oyo. So kom na aja 50 ans bobe la ka diabète. So kom na aja 40 ans tobe la ka batansyon. So ki mwasa ke ko bota. A bota aka na cesarienne. So ki problem ite le komi to longa ka na bisote. O moni no kwa na soka lobi na mboka. So ki botini sa ki a sikrete. Bibembe kolandana.
Obangi histoire wana menga na oyebi sayo wana za histoire na bango. Amen. Toi tu as l'histoire avec le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Le Seigneur Jésus-Christ, le jour qu'il était mort à la croix, il a dit tout est accompli. Amen. Donc toutes leurs histoires là est tomba qui caduque. Amen. Mais l'histoire de Jésus Amen. A repris dans ta vie paix au commis le plus que vainqueur. Kobanga histoire na bango te. Nombre chapitre 13 verset 1. Ba yeli Moïse histoire. Balobi non omoni mboko ya Kanawana. Tala ba géant. Ba oli abiso loko la ma banque. Moïse a yebi, Josué na Caleb a telemi. Ba lobi malgré ça, baza ba géant. Zambo a longo la biso la maboko ya le plus géant. Aza pe capable a kolong sa biso devant ba géant wana. Loba nanga elongo, zamba za capable a kwe sa géant nanga. Répétez nanga elongo, zamba za capable a kwe sa géant nanga. Zamba za capable a kwe sa géant. Tika ete maloba ano lobi, ela tan zoto. E kwe sa géant nyoso. O azana bomo na yo, o azo tu mateo. Ba ne se ba za iti na raison. Yarubanga et Pharaon parce que ba monaki bilembo ya Pharaon ba kena kati yoka Genèse chapitre nango 17 verse 21 verset 17 Agar akena désert na mwana Bible ebisi so ba komi ma esili Agar ba niko kria ba niko lela pona nya ba niko lela po ebay ke mwana ya osa nini au kuf pourquoi ebay mwana zo kuf po ebi kena désert ma ezala raté selon l'histoire désert ma ko uta wapi ezade Mais qu'on s'arrête pour nous trouver même moi bah oasis il faut tambola l'aime super au monde en côté yango aga comme elle est là azo crier pour nani abi que histoire ya désert maiko bimate histoire pe ya désert nayo baloba ki que au monde na condition wana okotika la robota mwana te otika au monde bola muté wana esa histoire ya désert mais ngana yelio aga tanga prier bible si so nzamba bimisi mai na kati ya désert parce que na Quand tu as désert, maïsali, parce que l'auteur des eaux, c'est lui-même Jésus-Christ de Nazareth. Aza capable de sa maï na désert et si kama yeko yeko bimate. Ban ezay pe ba ke na kata ya désert. Batali biloko kole zate ba ndio le la. Ba ni ko reprocher Moïse. Pona ni o mema ki biso awa. Pona ni. Ba bi ke na histoire ya désert, bokozwa farine wap. Bokozwa biloko kole ya wap. Oh, le roi des rois. Il faut qu'à fungola l'icolo. Amen. Akwe saman. Amen. Akwe sabakai. Amen. Ban Israël balia. La rosée. Et qui t'en a kata désert. Malgré histoire ya désert. Eza histoire ya passe. Malgré histoire libota na yo. Moutatonga tanda koute. Moubino yon sobo foute la pena banda ou kara. Mabe, mabe, mabe. Moutata foute anda kwa bui kazate. Bol mitu na nana rozo anda kwa ya bien dengeni. Wane eza histoire ya désert ya famille na bino. Amen. Mais nana yon l'histoire. Ya celui qui a créé ce désert là. Amen. Il est capable de faire sortir des eaux. Nakati kara ya désert. Amen. Na libota pasi wana au bimisa opo komi député to mona ba député ba ya awo bazaka na bamboka kuna ba otamo na batoleka bazaka na bamboka kuna ba sala ba matoko melelo nzamba tombola bango elo ni ezanga pe kende nzamba osa elo bolam ko bangelo kote ko batege bango bazala parti ya monene biso za parti ya muke yo oza na elembo ya nzamba saka na désert wana Maiko bima so ni binange longolo ba amen trois fois nanda kuna yo l'éternel est capable Ya kokoisa nyoso oyeza lokola désert na bomo inayo Juge chapitre 13 tozo suksa wana to fumwe déjà téléphone soko bengi toko yambayo toko bonde la pona yo ba téléphone nyoso eza ouvert soyo poke na WhatsApp na tous les deux numéros otiki pe message lokwa ndeko moko apôtre moko atiki benga ki biso un apôtre de Jésus un apôtre qui sert Dieu mais j'ai à te emelier mbasu apôtre ba beti mbasu amen pendant plus de 3 mois Mba c'est aussi la terre. Parce que c'était les géants. Tu as bien appelé à Liboso. Allô, bonsoir. Bonsoir, papa. Oui, Obengi Biso, et puis comment on a un ami, papa? Oui, tu as un ami, papa. Oui, tu as un ami, papa. Simba makolo anezo tungisa yo. Tokwesi jea nyoso ya malati. Jea oyo. Oyo atelemeli papa oyo na makolo nayi. Abanda ko kweisa. Je t'ordonne maintenant. Au nom de Jésus. Toi maladie, tu n'as aucun pouvoir. Maladie, na makolo libérer papa oyo.
kimia na kombo na Yesu Jésus Christ maladie o ma colère libérée esprit de mort et bi maranda kunai kande na zolo ba e pat katamban tu as esprit de mort aiguillon de la mort où est ton pouvoir libère cette famille libère papa libère papa oh oza esu na bokonsi na kombo na Yesu Christ amen bomoni ba pele bandi ko ta benga parce que toza esu na minute mingi te wele la benga ezalate après mission obanda ko benga lem suso zuite benga e moment ngo yango ba telephone yo seza ouvert tokoyeba koyamba to rebonde la pona yo tokoy sa géana lokola papa o ya bengi ya makolezo dégagé tokoy si géana ko telema yo pe maladie problème yo soza nango géana akoza bokonsité akokwe Josué chapitre 6 verset 1 To yambe appel oyo Eza WhatsApp OK bon moni ne kwa WhatsApp a bengi to yambie allô bonsoir Bonsoir Allô bonsoir Oui bonsoir papa o bengi biso api komo na ona ni to sa ni po na yo Voilà Tu as bien appelé Moussousou parce que dans mon ligne de WhatsApp, Azolo Baté. Allô, bonsoir. Bonsoir. Au Bengi Bissoua, puis comment on a tout ça, ni pour nous, papa? Bazana, qui t'aime, comment on a oublié? Naza dérangé, un problème à le colonel, le bogo. Dérangement et attention, il est à Kingaï. Dérangement, attention. Au Lobé, Vandi, puis comment on a oublié? Comment on a oublié, Nazana, qui t'aime? Willy, na qui t'aime, papa? Simba kaka esika maladie zali. Okay. Zala na fwa na ngayi ke jeya wana ya maladie azo kwe isama. Amen. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Jeya nyoso ya maladie. Watemeli papa Willy. Akwe isama. Na kombo na Yesu. Azana bokonzite. Père éternel. Maladie yo ozana pouvoir te. Likolo ya papa. Na kombo na Yesu Christo. Sobonde libongo. Amen. Toyambi appelle Oyo. Allô, bonsoir. Oui. Oui, allô, bonsoir. Bonsoir. Oui, oh, l'homme de Dieu. Bonsoir. Ouais, bonsoir, apôtre. Oui, papa, à toi, Salani, Nipona, yo. En direct, il y a une émission l'heure de la restauration, le prophète Israël Faye Abintala. Na bengi à partir à Maloukou. Amen. Na zenga bobon de la ponanga, kobon de la ponanga milu oyo izana juillet, na ebi ke nzamba sa la kayo. Amen. Nzamba fon la porte po milu le kamalama. Ok. Tosambeli, éternel Dieu des armées. Oyo mosali nayo oyo etizaka makasi. To déclarer le col à reconnaître le ministère à mosali nayo. Zambe na Israël fungola ba porte. Ya finance fungola ba porte. Otinda full moko Seigneur ya posa kanate. Père éternel afin que mokibaye ba ke azaya. Puissance union soya yo te to kangi yango. Moto moko te jea moko te maluku. Atele melaye na misala oy. Na kombo na Yesu. Fungola ouverture financière. Parce que Moussala na et sala makanambo. Lokola ozaki na Suzanne, Seigneur Jésus, na Jeanne. Bazala ki basi ya bakonzi pembeni na yo. Tina pe ba dominene. Afin que ba soutenir Moussala o na kombo na Yesu Christo. Benga biso to koyamba yo. To lobi ke moto mokote akoki ko resiste liboso ya Nzambe na biso. Benga biso to koyamba yo. To ko orienter yo pe to rebondela. O moyi ba sala na Nzambe ba prophète. Bazo benga. Yo pe pasteur ozawana ozo kokiki ko benga to kosunga yo likambo ezate. Allô bonsoir. Allô bonsoir papa. Kombo na nga frère Paul na bengi bino na komina nsele. Na komina nsele frère Paul. Merci nzamba pambola o papa. Na moni ti ozo benga ngai nazomona ba remor. Na moni osimbi mutu pe na mbunzu na bazo koma deception. Zamba zo ebisangai nyonso oyo salaka. Tous ces derniers temps.
makam nyoso zo sala ata mokote zo évoluer pe mokote zo simba fui na una maboko nzamba ebi singa na ebi so boy eza bitumba moko etele melio depuis longtemps eza a lelote depuis longtemps ta nyoso zo luko progress zo samba projet malam oza posa omona loboko na nzambe surtout na domaine ya mbongo me boka uki eza makasi na domaine financier pona nini j'ai moko atele mi na kati kaka ya libota oyo zali pona nini bazo luka te penza yo bimsa mutu parce que oza tellement ouvert olinga ka batu mingi ozala ka même na posa ke nzamba pambola osunga pe batu mais le roi diable ayebi eloko eza kati na yo alingite omona loboko na nzambe pona osunga pe batu pona o évoluer mais nzamba ebisinga na ebisa yo cette année engambe wana azo kwesama nazo monoko mata ba pepo na monoko sa ba affaire ya minene mais nzamba zo senga na yo vie de prière pour zo makamu susu o tcha na nzela ba malade zo déranger makasi mais nzamba za na besoin akwesanyo so wana na kombo na Yesu ainsi dit l'Éternel. Amen, amen. Yango nde na bengeli o papa malade ezo tungisanga makasi ça fait 8 ans na za malade et puis nyoso na salaka esimba ka te. OK. Na ke na hôpital ba mo malade te kala ba manifestation ba démon ya ya milimo mabe na nzoto na pandan 8 ans. Ben d'accord. O moni tangu le diable a écouté le melamutu. A ebi ke o koluka misalo ko luka ba faire tout tout tout. Akoya akote le mela santé na. C'est ça les géants au biso to loba. Si ko ngana za aposto ta la histoire ya géant na te avant na nzoto na panda 8 ans. Na za aposto ta la taille na été. Zambe aza capable ya okwe sango. Na pesi yo rendez-vous sala makasi lo ko za na selewana okende oya ko luka biso dimanche oyo. To banda ki de 8h30 à 11h30. Yaka ko luka biso na maluku na avenue Mongata numéro 2 na zone 7. Tobonde apo na osiko me ya kokuta nanga en face. Eza makambo nga na oloba na yo peto sala po na yo na plateau o moye to loba yango te. Za mena lola a visiter yo. Au nom de Jésus-Christ. Toi géant aujourd'hui tu dois tomber. Maladie nyoso te le mena nzoto oyo. Père éternel. Oza capable ya kokweisa yango. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Toi, je n'ai aucun pouvoir. Il y a voté malicolo à niveau sans mon amour. Pour essayer, na combo na Yesu Christo. Tobonde ribongo. Kuta na biso na maluku. Jou na pesio et oza malam. To yambi so appel oyo. Allo, bonsoir. Bonsoir, papa. Oui, obengi biso api. Komo na onani to sa anipo na yo mama na biso. La bene na monga kisa papa na ngayi. Nyonso et ça la kate et tambo la kate et tambo la kate na zana souffrance moko ko sakana te nyonso za ko beba na vina ngai na te kakate na sa ke loko te mbonga na boko ti mama kate nyonso ezaka nyonso zaka mabe ya onde na ko singa disungi papa usunganga na mabondeli ye wana ndeje ya na zo bonde apo na yo. Mais Nzambe na likola za capable ya kokwesa géant wana. Amen. Géant nini o akote malbosa Yesu na biso. Amen. Mujina bwa Yesu. Éternel et Dieu tout puissant. Mujina bwa Yesu. Kobele la yo Nzambe. Toi géant. Okota na bomo ya mama. O ya bloquer finance ya mama oyo. Ka ya kobenga. Ka nenga kota na l'heure de la restauration. Éternel et Dieu tout puissant. Restaurer finance na yo. Restaurer libala na yo. Financer nyoso oya yo. Na kombo na Yesu. Toi le géant. Oh, tu le mets la maman oh. Osana bokozite. Tika vina ekimia. Na kombo na Yesu Kristo. To bonde libongo. Amen. Amen. Tike la biso kombo na yo complet. Lokola tozana retraite moko to kota lendi oy. Na zama badar. Tozo a kombo na yo. To kota ngope na retraite. Totala. Tindela ngongo na texto nzamba pambolo mama to ya baba appel mususu. Zambe ayeba kosala na moni vraiment ba message pe ba appel insister vraiment to koyeba kosunga yo zambe na lola asala yo grâce. To koyoka pe quelques messages oyo ba tindeli biso awa. Mais kolo akoyeba kosunga et zambe akosala yo grâce to moi penza ba message ebele koti na WhatsApp. Bobenga pe na moni papa Jean Robert Nkuli na maluku abi papa bonjour bonde la po na ngai pe bana na ngai ba projet na biso na bengi
na maluku. Ok, na mona papa non papa Robert, vous pouvez pas insister. Toko sambe la po na papa Robert. Amen. Zambe kota likamba papa Robert. Mimonisa na bana na ye pe na misala ba prochaine na bangwe ke ni poso. Nyo se kumwa mana kombo na Yesu Masia. To bonde libongo. Kolo na bikamu asala gas. Bon insister ko benga. To zawana toko yamba bino to tike kaka na quelques minutes, ce so qui 10 minutes, c'était 8 minutes, un système à casse avant to 4 émissions au côté en direct. To bonde apo na to kwesa géant oyo ba kwesa ki na Josué chapitre 6 verset 1 comme on ngweza ki Jéricho et kwesa ki quel que soit ezala ki na histoire que mire ezala ki barricade mta kota ka bimakate mais Josué est la suite ba telemela ki kwesa ki to kwesa géant oyo dans Genèse chapitre 11 on était mal le roi mur de Babel et kwesa ki ta nzamba loba ki maloba na ye géant na kwesa maki to kwesa géant oyo na Juges chapitre na ngo 6 verset na ngo 16 j'ai dans lobi famille na ngai to botami na tribu on a histoire nango eza tribu eza négligé na Israël tribu ya Manassé na botami pe na famille ya tribu wana famille susu pauvre histoire ya famille za non pauvre na moko moniki masangu ba blé pe na zali mwana oya zali ya suka ya bana papa na biso yokana no histoire nano eze nzamba ko kai ko sa muta bongo azala vaya ero mais nzamba tombola ki kota la histoire ya libota na ote berger oko ko lo bani berger rapidement to bazo benga to zo yamba mais yo qu'est-ce que tu peux dire par rapport ya mission ya programme ya église nyonso pepe na nzambe baye bakolana. Merci papa pour la maloba bien aimé d'aller sernier na bi ke ba téléphone les a polele kaka ndengo zo benga je crois na alliance atana na Jérémy Lola ke ndengo zo benga nzambe na zo répondre mbala moko. Bele me ba yebi si soli kambe tali ba géant. Géant telemi na bomo ina yo azoli ngane avancement na yote. Géant telemi na bomo ina yo tala oza mwasi kitoko. Mobali mayele zali. Me po anyo zwa musala te. Paske géant mwa telemi pe menu wana. Alors na bengi si yo na komini ya maluku. Kartye mongata aveni mongata numéro 2. Koza ngate aveni mongata numéro 2 komini maluku. Kartye maluku toujours. Aveni Mongata, commune Maluku, quartier Maluku, Yakawana na zone 7, juste na Dodan Oezawana, au commune église maison de témoignage. Yo yo kintoma pesi yo rendez-vous mukolo ya dimanche. Kozanga te Yakawana, omona nzambe oyo akokweisa genio so telema na bomo inayo. L'ère de la restauration eye pona okweisa ba géant. L'ère de la restauration eye pona okweisa ba lois établies ezape ba géant. Ba mibe kwa famille wana bino akata famille mutabala libala komina zate bosuka akana bakintuidi bosuka akana libala kati mutabi malibanda zate alors na bengi siyo na veni mongata ya okuta na ntoma Jérémy Lola nzambe ya tata nanga azana bomo ya zosala na bengi siyo ba problème na yo maladi wane rumel na vie na yo ezape géant maladi osala kili kamute maladi komeli yo ya ka ntoma Jérémy Lola akoyeba na kobonde la pona yo programme église ya mwana mabengi si biso ya un géant nanda kumwa maluku ko ko expliquer et pas ba mama o ya minata qu'est-ce qui s'était passé pour voir comment il y a des géants dans nos familles. Amen. Pe nanzela lo sambo ata une minute zamba za capable okwe sa géant. Amen. Bien aimé, qu'est-ce qui s'était passé? Amen papa ka ndemo yo kinto malobi. Bele mene to nde to kendaki ko sala prière to bimi retraite na papa. Papa tindaki biso to liboso témoignage o ezali vrai et réel. To komi wa to sali prière le mercredi to mai moka kiti na mabele na komi na maluku. Aya déclaré prière ya quelques minutes seulement. To ma bimi akei na simanto ma pijo uti likolo. Akoyi na katsa nda ko na destination pijo uti li bayebite. Ba zu pijo ba bimi si libanda. Ba tu bazole kana nzela ba lobi bino bomuna obo tumba pijo la pijo te mama mbimba ya quartier azandoki. Bien aimé, bino bomuna ka mambwele kana nda ko no boi mambwele kana butute. Ya ko kutana mo sakoli aza actuellement na Congo, ya ko kutana Thomas Jérémy Lola. Tangu Thomas kei pijo koyi bazu pijo ba tumbi. Bien aimé, ba tumbi pijo pijo ziki mobimba, me libo kwa pijo etikali. Ya ko mona nzamba bishima zo sala. La bengi yo, mukolo ya vendredi, mercredi, pe dimanche. Libota na bazo banga babi, papa na tomona miracle a boyete. Na veni, qu'est-ce qui s'est passé après kokota na biso? Na veni di bembe landani, kande ba tumba ki pijon. Après départ ya ntoma, bi bembe landani. Ba komi kokanga eglise, komi na bandoki, bazo bomo abatu. Bien aimé, ya ka omona bato ba telema lo wa ba jeya vi na yo.
Et quand ça vient à quartier, j'ai la vie dans Bazali. Passage à Thomas, Bibembe Landani, Yopé la vie na yo. Na ebitango zobenga, après appel oyo. Et ça m'a amoué ça m'a nabomoué. Zambé na lola pambola yo, toko, soko bengi appel na yo zale a souka. Parce que er na biso penza e kei. Amen. Tika yete nzambe a pambola a sale lo li sou bolam. Tonga to lance kaka message. Mm-hmm. Bokende binonyos, oza na telephone Android, oza na ordinateur, oza na tablette. Kende luka chaîne YouTube na kombo ya apôtre Jérémie Loola TV. Mm. Loola ana tchango ba omi bale. Elle mm-hmm. ana souka TV. O s'abonner kuna. Mm-hmm. Afin que o bénéficie na ba message, na ba mm-hmm. prière. Nyonso, o biso to salaka. Nanzela ya ba réseaux sociaux. O ngomo na apôtre Jérémie na page na Facebook. O betika apôtre Jérémie Loola. Ou bien apôtre de Jésus. Bosuka. Mm. O komona. O kokota wana pe. To rozala en communication permanente na yo. To lance. To lancer eloko oyo projet oyo batonion sobolingi et l'émission l'heure de la restauration et survivre et kende musika zambe na lola atielio eloko na maboko yaka ko soutenir émission oyo numéro ya ko soutenir émission yango wana na émission ezo ya ba okomela bino yango penza eza na Tigo Cash Orange o tinda contribution na wana toza na opération 1 dollar 10 dollars 100 dollars kota wana soutenir émission l'heure de la restauration tant qu'on soutenir on se retindi comment combo on a commune ben intercesser bazana ba obonde la pona yo ce qui a ta finance kangamaki au moment na yo mokonde zambe awoya ko kwesa jeya wana lolenge yo ko contribuer pona émission o eke musika pena ba projet yo sotoza nango yaka na, or, na numéro wana 085 520 9726 tcha 1 dollar non tcha 5 dollars non tcha 10 dollars na yo au komi combo ya yo moto tindi contribution na yo na ebi ke nzambe na lola akoyeba koopere makama minene to fungoli yango parce que za ba misu pe ba senga ki papa to koyo ko soutenir yo malgré za ba to koyo ko soutenir yo to na ebi sibino sikoyo to fungoli pona mutu nyoso o alanda l'heure de la restauration o lingo soutenir émission oyo po ankola ko tape makamu na yo. Amen. Benga biso o pesi kombo na yo o tindeli biso na numéro na 085 520 9726 za totanga kombo na opeto bonde la pona yo. Amen. Za mena lola akoyeba koopere ba miracle na bomo na yo. L'église maison de témoignage ezali na mongata numéro 2 na commune ya Monaco yaka boye bele bino zo bato ya kontre wana ya secteur wana pe bino ba oboza musika boya parce que kuna bato ba uta musika ba uta ba makampagne ba uta ba ba wapi mbudi tuzu ba yaka kitu kuna yaka omona loboko na nzambe tangu jean telemi toza na capacité ya kokweza e kende ko luka église wana nzambe na lola akoyeba ko sala obola mto ya mipenza pele ya suka parce que to kompe na suka. Allo, bonsoir. Akei, donc au komi wana na église maison de témoignage zambe na lola akoyeba koopere makambo ya minene na bomo inayo. Tika ete nzambe na lola pambola apambola bino nyoso ba ebozo soutenir émission oyo nzamba pambola bino nyoso prophète Mao Bosuka na Paris. Zambe apambola ainsi que mama Micheline Bosuka zamba sa la bino makambo ya minene na pesi ba e nyoso bolanda kabiso bo soutenir biso de près ou de loin na ba prière na ba conseil na ba mbongo na bino pone mission survivre tika et nzambe na lola a pambola bino. Amen. Avant na si ces missions na rappeler to zana besoin a contribution a mutu nyoso to fungoli porte na mutu nyoso inga soutenir émission l'heure de la restauration yaka na contribution na 1 dollar 5 dollars 10 dollars o nyoso nzamba ko tcha yo na motema o tcha na numéro na ya 085 520 97 26 o komona au komina kombo na yo to koyeba ko zo ngoto otanga pe to ko bonde la po na yo zame na lola akoyeba ko sala yo bolamu. Amen. To soutenir mokili mingi to soutenir ba makamunyo so ya mukili e futi biso le rote ya kasiko na l'heure de la restauration zamba e ba ko restaurer yo to pe sibino yo so mbote tika ete nzambe apambola bino to kutani jeudi prochain na même chaîne même heure rediffusion samedi na 6h15 que Dieu vous bénisse. En tout cas, vous continuez à arrêter Bolimbi, ça bisso vraiment. Bon, allô, bonsoir. Au Bengi Bissot, comment on a une émission?
Merci. Okobeng après mission, Zamenalola Apambola Bino. Amen. Tosukiwana, Tokutani, jeudi prochain. Amen.